Mbote mingi bana na Nzambe, ba mama, ba tata, bana, ba koko, ngai mama Makiese, Fondation Tosangana, naye lisusu kopusana liboso na bino mpo na kosolola mwa moke na ntina oyo etali libondeli kati na mabota. Balingami, libondeli kati na mabota eza eloko moko ezali très important. Libondeli komi ya komikitisa eza eloko moko ya esengo. Libondeli ezali malamu mokolo na mokolo balingami ntango tolamukaka to mitango nyonso biso tokutami Nzambe soki asouffle yo ezali malamu mpona tobondelaka mpona koyeba Nzambe oyo akela likolo mpe na se na nyonso tozali komona na se ya moi oyo. Balingami, lelo tolingi toyeba mpe tolingi tomona mpe tolingi toyoka libondeli nini oyo roi David asalaki mpo na komikitisa mpe libondeli nini asalaki mpo na libota na ye. Temi na biso ya lelo ezali libondeli ya komikitisa. Ekutami na 2 Samuel 7, 18 ti na 20. Balingami baoyo bakozala na ntango bakoki kotanga yango kobanda na 1 Samuel 18 ti na 29 mpo na bakomprendre libondeli ya lolenge nini oyo roi David asalaki. Libondeli ya roi David, balingami, ezalaki mpo na komikitisa mpe ezalaki mpo na kobondela mpo na libota na ye. Yo mpe bondelaka mpo na libota na yo mama. Yo mpe bondelaka mpo na bana na yo, bondelaka mpo na famille na yo. Eza vraiment très important libondeli na kati na libota to libondeli na kati na famille. Awa roi David abondelaki, alobaki, nakoti na ndako nga na libota na ngai mpo nasala libondeli ya kondima. Balingami, kota na kati ya ndako na yo, kanga porte ya ndako na yo, bondela Nzambe. Makomi ezali koloba na biso, Yesu ye moko azali kotalisa biso na Matthieu 6 na verset 6 ke kota na kati ya ndako na yo, bondela. Balingami, tokanisaka bandako ezali bandako totia ba decoration, soki ba decoration ya lolenge nini, me ndako ya motema na yo ofongoli porte mpo na Jesus Christ akota na kati na motema na yo. Balingami, eza ndako ya motema na yo. Na ntango ofukami, na ntango ozobelela Nzambe oyo yo omonaka te, na ntango ozobelela Nzambe oyo azali na bomoi, balingami, bondela mpo na libota na yo. Roi David a déclaré que naza nani liboso na yo mokonzi, naza nani mpo ngai napusana liboso na yo, naza nani mpo ngai namilakisa, naza nani mpo naya na lolendo, nazali nani? Balingami, omikumbisaka mpo na nini? Kita mpo ete mokonzi Yesu mokolo moko atombola yo. Soki okiti, Nzambe azali na mapinga akomatisa yo. Apotre Polo azali koloba, ngai Polo namata, nakomimatisa lolenge nini? Esengeli ngai Polo nakita mpo ete Nzambe amata likolo. Ndenge moko mpe ya roi David alobi, nazali mutu pamba, ngai na libota na nga toza bato pamba. Yesu Masiya, mokolo moko te ngai mutu nakomata mpo ete Yesu Masiya akita na se. Esengeli Yesu Masiya amata mpo ete ngai mutu nazala na se ya ekuluzu. Balingami, na kati ya libondeli tofukami na se ya ekuluzu ya ngolu. Na kati ya libondeli, balingami, topusani epai ya Nzambe Tata. Na kati ya libondeli, roi David alobaki, naza mutu pamba, naza na nini, naza eloko te, me naza mutu pamba, ngai na libota na ngai, naye epai na yo, napusani epai na yo, naye kolela epai na yo, naye kobelela yo Nzambe na bomoi, naye kotatola elonga na yo, napusani, naleli. Haleluya! Amimonaki pamba ye na libota na ye. Des fois ntango totalaka bana, balingami, bana bakomema biso na bokonzi ya likolo te. Ntango totalaka decoration ya bandako na biso, ekomema biso na bokonzi ya likolo te. Ntango tozwaka babiloko ya griffe, toboyi te, ezali malamu, me ekomema biso na nzela ya likolo te, balingami. Me roi David asalaki libondeli ya komikitisa, ya kolela, adeklaraki, donc amemaki declaration na ye epai ya Nzambe oyo asala likolo na se, mpo ete Bible ezali koloba, haleluya. Roi David abongolaki motema mpo na libela, me roi David abongolaki makolo te, abongolaki nde motema. Ntango abongolaki motema, makolo na ye nyonso mibale ekendaki na mibeko, makanisi na ye nyonso elandaki mibeko, bomoi na ye mobimba elandaki mibeko. Balingami, tozomona roi David azalaki nani? Yo oyo ozwaka exemple ya roi David, ke mokolo moko Nzambe akolimbisa yo, keba mpo ete roi David, Bible elobi azalaki moponami. Malgré tout ça abandaki kosala, azalaka toujours reconnaissant ya koya kofukama na makolo na Yesu. Na Psaume 51, soki tobandi yango na verset ebalingami tina 7, Bible ezali koloba na biso David amikitisaki, David asengaki bolimbisi ya masumu. Haleluya! David ayaki koloba na verset 7, balingami, haleluya, na mama na ngai abota ngai na lisumu. Na verset 6, pardon, mama na ngai abota ngai na lisumu, asengaki Nzambe apetola ye. Malobaki te ke nayibaki, nasalaki kindumba, malobaki mokolo ya mbotama ya mama na ye. Balingami, ekozala malamu ntango biso tosanganaka na bosangani ya mama na papa. Balingami, ezalaka malamu soki tozosala priere anva tobanda mosala oyo Nzambe apesa biso. Balingami, ekozala malamu soki bosali yango na kati ya losambo, ekozala esengo. Awa roi David adeklare ke mama na ye abotaki ye na lisumu. Balingami, ezali na lisumu Nzambe alimbisaka, ezali na lisumu Nzambe alimbisaka te. Me roi David amikitisaki, yango alongisamaki. Tozali komona na parcours ya roi David, haleluya, ye nde moto alingaki atongela Nzambe ndako ya mabonza, makokaka kotonga yango te. Balingami, mpo na nini? Nzambe, mpo na mosoto oyo ye asalaki, malgre azalaki na komikitisa, malgre azalaki moponami, me Nzambe asepelaka na bizaleli na ye te. Me soki totali na mokanda ya Matthieu 1 na création, na création, haleluya, roi David azali na libota ya Jésus, na kati ya généalogie ya Jésus Christ, roi David azali, Abraham azali. Balingami, sali eza individuel. Peut-être tomonaka ke tika nasala na nga masumu. Roi David, Nzambe alimbisaki ye. Roi David ezali yo te. Connexion ya roi David na Nzambe oyebi yango te. Peut-être yo ozali mutu moko ozali na milangwa, ozali kosala mabe ya lolenge na lolenge. Balingami, kotala roi David te, kokanisa mpe mutu oyo abikisamaki na ekuluzu te, po ete ngolu oyo moto abikisamaki na ekuluzu eza ngolu na yo te. Mama, towelela bokonzi ya likolo. Papa, towelela bokonzi ya likolo, po ete mokolo moko tobika. Roi David, Bible elobi abongolaki motema na ye mobimba, abongolaki makolo te. Roi David na Psaume 51 alobi ke ngai David esengeli nakita. Aye koloba libonza ya komikitisa oyo Nzambe asepelaka na yango. Haleluya! Libonza oyo Nzambe asepelaka na yango, balingami, ezali komikitisa. Yango nde eloko roi David asalaki, amikitisaki, amibonzaki, apusanaki liboso ya papa, afukamaki, ayaki na libota na ye, alobi ke naza mutu pamba liboso na yo, nga David naza pamba, nga David naza eloko te. Amikumbisaki te, balingami. Roi David akitaki. Soki ezalaki mpo na biso na tango na biso ya lelo, mbele tomimatisaki. Me roi David akitaki. Libondeli ya komikitisa, libondeli ya komibonza, libondeli na se ya ekuluzu, balingami, eza libondeli roi David asalaki. Totika lolendo, totika Nzambe amema biso, totika Nzambe apambola biso, totika Nzambe atambusa biso, totika Nzambe aguide biso. Balingami, libondeli ezali na frontière te. Intercesseur azali na frontière te, intercesseuse azali na frontière te. Na ntango ozali kobondela mpo na bato, yebaka mpe ndako na yo. Zwaka mpe ata 2-3 minutes mpo na ndako na yo, ya kobonza ndako na yo na maboko ya Nzambe, ya koyebisa Nzambe wana kamba libota na ngai, ya koyebisa Nzambe wana sunga libota na ngai, ya koyebisa Nzambe wana batela libota na ngai. Roi David alobi naza pamba mpe bana na ngai bazali pamba. Balingami, kita. Roi David akitaki balingami. Yo mataka mpo na nini? Roi David akitaki. Roi David amikitisaki. Roi David amilakisaki te. Roi David apesaki publicité te ke na genaka. Roi David apesaki publicité te ke nateyaka. Roi David apesaki publicité te ke nazali na mbongo ebele. Balingami, oyo yo ozali na yango, bomba yango mpo na yo moko. Balingami, eza na ntina te bato bayebaka yango libanda. Lelo moto azokumbisa nzoto na ye, lelo moto azokumbisa mbongo aza nango, lelo moto azokumbisa bilamba, lelo moto azokumbisa bana balingami, lelo moto azokumbisa libala, me lelo moto azokumbisa kitoko oyo ezali na kati na nzoto na ye. Balingami, moto azoleka na internet, azolakisa nzoto na ye mobimba, bolumbu na ye mobimba, mpo na mokili emona ke nzoto na ye ezali kitoko. Me Bible ezali koloba na biso, nzoto ya moto ezali temple ya Saint-Esprit. Luka elongi ya Nzambe na solo. Bongisa losambo na yo, balingami. Esengeli tobongisa losambo na biso. Soki obalukaka kaka na liloba moko, linga oavanse. Soki oyebi kobondela te, balingami, tanga makomi, ata na mokanda na Pisome. Yekola kobondela, balingami. Tourne lolemo na yo mpo na liloba na Nzambe. Bondela, sala priere, sala meditation. Balingami, roi David arefreshiraki, roi David amonaki, roi David atalaki mosika, roi David azongelaki mabe te, roi David atalaki mabe na ye te, roi David atalaka oyo ye azalaka te. Me roi David alobaki, mpo na ngai David nabikisama, esengeli nayambola. Aleluya, bamama. Kita lokola David akitaki, alobi, batela ngai, haleluya, batela monoko na ngai. David asengaki Nzambe abatela monoko na ngai. Alobi yango, lakisa ngai bolamu, haleluya. Alakisaki David bolamu, balingami, mpo na komikitisa ya David. David ava akufa, malgre eza ye te moto atongaki temple ya Nzambe, balingami, David atikaki bamateriel. Soki totali na mokanda ya Chronique, balingami, tokende komona ke David atikaki bamateriel. David atikalaki koprepare mwana na ye Salomo. Bongo yo preparaka nani? Yo preparaka nini, balingami? Mokolo mosusu namona na internet mwana mwasi na nganda azali komela masanga africain, azali komelisaka mpe mwana na ye masanga. Balingami, toprepare bana na biso na mabondeli. Ntango David azoloba, azokɔta na ndako na bana na ye, balingami, atikaki bana na ye libanda te, azalaki na kati ya temple. Balingami, akɔtaki na bana na ye, aliaki na bana na ye, amelaki na bana na ye oyo esengelaki ye amela, oyo ezalaki kati na bunzambe na nzela ya Saint Esprit. Balingami, David abongisaki nyonso mpo na bomoi na ye. Alobi, lakisa ngai eloko ya moke, olakisi nga eloko ya moke. Balingami, Nzambe alakisaka moto eloko oyo azali na yango. Ezali na moto oyo apusani liboso na Nzambe, eza na moto oyo apusani na nzela na Nzambe, ye wana Nzambe azalaka na makasi ya kolakisa eloko oyo abombeli ye. Mpo ete Bible ezali koloba na biso na mokanda ya Jeremie 29 11, na mokanda ya 2 Samuel 7 28 ti 29, alobi na biso ke abombeli biso mabe te, mabombeli biso bonheur, abombeli biso lipamboli oyo ezali ya monene, balingami, na baoyo bandimela ye. Alobi, kolakisi ngai bolamu ya moke. Balingami, ata ya moke, Nzambe soki alakisi yo bolamu ya moke, ezalaka ya monene. Halleluya. Alakisi ye bolamu ya bana na ya bana na ye na bakokolo, donc bakoko ya bakoko ya David, génération en génération. Balingami, halleluya. Bible ezali koloba na Deutéronome 28, esika Nzambe akaboli mapamboli, bato oyo bandimelaka Nzambe, bato oyo baluwaka Nzambe, bato oyo babangaka mibeko, bazali na millième génération. Bato oyo batambolaka na mabunga basuki bele na 4e génération. Balingami, yo ozali na position nini? Ozali moto ya 4e generation to ozali ti na millième generation? Balingami, tobanga Nzambe. Alakaki Davidi, balingami, ke nakopesa yo prosperite kobanda na libota na yo ti na bakoko na bakokolo na yo. Eske yo Nzambe alaka yo nini, balingami? Ndenge alakaki Abraham, ndenge mpe alakaki David. Aleluya! Yawe ayebisaki yango na Davidi, balingami. Alobaki na Davidi mpo ete azalaki mosali na ye. Alobaki na Davidi mpo ete Davidi afukamaki, mpo ete Davidi asengaki na Nzambe, mpo ete Davidi abongolaki motema na ye. Malgre nyonso, balingami, Salomo abotama na mwasi ya soda ya David, mwana oyo abotamaka na kindumba, esika toyokaka ke David adiongolaka mobali ya soda na ye na kikozo. Ye wana Sebastien moto abota roi David, pardon, roi Salomon. Oyo babotaka na ekobo, balingami, akufaka na malediction, me Nzambe apermetaka asala yango mpo na nini? Salomo abotama kaka na mwasi wana oyo ye akendaka kobima na ye. Haleluya! Alobi, bana ya bana na ngai bakozwa benediction. Peut-être yo mpe soki ondimeli Nzambe, elaka oyo Nzambe apesaki na David akopesa yo yango génération en génération. Bana na yo bakokende liboso, bana na yo bakokweya te, bana na yo bakobika, bana na yo bakokufa te. Mama, kangama na libondeli, kanga porte ya ndako na yo. Jésus Christ azali koloba na mokanda ya Apocalypse 3 na verset 20: "Nga Jésus natelemi na porte, nazali kozela nani akofongolila ngai ekuke ya motema na ye, po ete ngai nakota, po ete ngai nalia na ye, po ete ngai namela na ye, po ete ngai natambola na ye." Tika ke Jésus Christ, balingami, azala moninga na yo, Jésus Christ azala mopanzi na yo, Jésus Christ akota na ba affaires na yo. Balingami, Jésus Christ akota na ba problèmes na yo. Volonté ya Nzambe esalaka kati na bomoi na yo, mais volonté ya ba camarades te, mais volonté ya baninga na yo te, mais volonté ya mwasi na yo te, mais volonté ya bana na yo te, mais volonté ya mobali na yo te, mais Jésus Christ aklasse nzela na yo, aklasse nzela na yo. Jésus Christ oyo ayokaki déclaration ya David akoyoka déclaration na yo, na pasi yo oza nango, na maladie yo oza nango, na lolenge nyonso ozali kolela. Balingami, Yesu azali vivant, Yesu azali na bomoi, akokata likambo na yo ndenge akataki likambo ya mwasi oyo ya Juge na mokanda ya Luc 18. Halleluya! L'homme selon mon cœur, c'est la parole de Dieu. Balingami, Nzambe alobi na David ke l'homme selon mon cœur. Est-ce que yo Nzambe aloba na yo ke Nzambe azali motema na yo? L'homme selon mon cœur. Mpo na nini? Mpo na komikitisa ya David. Mpo na komikitisa ya David, balingami. Tala degré ya kondima ya David. Tokoki kondima te ke David oyo azalaki mosoto, David asalaka mabe, David oyo abomaka, tozomona na mboka Israele, David abunda, David asala nyonso, mais Nzambe abengaki ye ke l'homme selon mon cœur. Alleluya! David alobi: "Ngai nazali na likambo naloba te, bobele merci." Bongo yo mama, olobi nini? Balingami, mutu moko te alamukaka na mbetu, apangusi kaka misu boye, alobi ke "Nzambe, limbisa ngai." Mutu nyonso oyo azali reconnaissant, ntango alamukaka na mbetu na ye, asengaka liboso merci na Nzambe, ndenge roi David asengaki merci na Nzambe na Psaume 103. Balingami, na verset 1 alobi: "Nalingi nakumbisa Nzambe na ngai, nalingi napesa yo matondi, nalingi napesa yo merci." Donc merci oyo ewuti na kati ya motema na ngai, ke nalingi nasolola na yo Nzambe, nalingi naloba na yo likambo, nalingi nayebisa yo likambo na ngai. Ata pasi na ngai ewumeli, naye epai na yo Nzambe, naye kosolola na yo. Naza na mutu te, nayeli yo problème na ngai, nayeli yo pasi na ngai. Nazali na mosala te, nazali na bana te, nazali na libala te, bomoi na ngai ya pasi. Tala maladie ekanga ngai, tala kolela, tala nzala na libota na ngai, tala mikakatano na libota na ngai. Roi David, na kati na motema na ye, alobi ke: "Alleluya, nalingi napesa yo merci." Wana verset 1, balingami. Na verset 2, Bible elobi, haleluya, nalingi nakumbisa yo, nalingi nakumbisa Nzambe ya bosantu, nalingi nakumbisa Nzambe ya Israel, nalingi nakumbisa mokeli, nalingi nakumbisa yo, yo oyo osala likolo na se na nyonso ezali na yango. Kumbisa Nzambe. Kumbisa Nzambe na esengo. Pambola Nzambe na esengo. Louer Nzambe na esengo. Na kati na pasi, balingami, na kati na mikakatano, yango esika ezalaka adoration ya makasi. Na ntango ozali kobela, na ntango nyonso ebebi, na ntango ozali kokufa, balingami, na ntango libota na yo ekomi na problème songolo pakala, na ntango singa ekangi yo na kingo, balingami, ezalaka ntango ya koadorer, ezalaka ntango ya kolouer, ezalaka ntango ya kokumbisa Nzambe. Ata monoko na yo ezoloba te, na kati na motema na yo, adoration. Gloire à l'Éternel. Adoration na kati ya motema na yo, balingami. Adoration oyo esepelisaka Nzambe, adoration oyo ememaka na domaine divine, adoration oyo epesaka adoration, balingami, oyo okoki kotika te, adoration na kati ya motema na yo. Louer, louer, balingami. Na mokanda ya Jean 4, Bible ezali koloba les adorateurs, baadorateur ya solo bakoadorer Nzambe na molimo na solo. Balingami, adore lokola roi David, adore lokola roi David. Balingami, Bible ezali koloba na Psaume 151, na dernier chapitre ya mokanda ya David. Balingami, Bible elobi: boya na bainstrument ya modèle nyonso, boya koadorer, boya kolouer, boya kosanjola, boya kopetola, boya konetolama, boya na bisanzi, boya na bambunda, boya na biloko nyonso. Balingami, ntango bazoloba bisanzi, miso na yo emona, monoko na yo eloba, matoi na yo eyoka, maboko na yo etatola, makolo na yo etatola, nzoto na yo ebouger mpo na koadorer. Halleluya. Mpe Bible elobi na Psaume 151, na verset 6, ke nyonso oyo ezali na pema, nyonso oyo ezali na bomoi, nyonso oyo ezali koloba, nyonso oyo ezali kosala, esengeli epambola Nzambe. Tout qui respire loue l'Éternel. Nyonso ezali na bomoi epambola Nzambe. Nyonso ezali koloba epambola Nzambe. Nyonso ezomona epambola Nzambe. Nyonso ezali na boyebi epambola Nzambe. Balingami, banzete ezali koningana libanda na nzela ya louange. Matiti ezali koningana ntango nyonso mpo na adoration. Balingami, biloko nyonso Nzambe akele oyo elalaki na se ya matiti elamuki mpo na adoration. Balingami, soki tobimi libanda na ntango ozobwaka misu na se to ozobwaka misu na nzete, okozanga komona fourmi azotambola te. Biloko mosusu, ntango mosusu soki ozotala yango, ozoyeba te ke eza eloko nini, balingami, oyo ezali kotambola. Balingami, tala programme na kati na mai na televizio, okomona biloko ezalaka na kati ya mai na ndenge na ndenge. Balingami, bambisi mpe bazali koadorer na ndenge na bango. Roi David adoraki. Balingami, roi David asanjolaki, roi David anetolaki Nzambe, roi David apambolaki Nzambe. Bongo biso esengeli toadorer. Gloire à l'Éternel. Moto azali motema na Nzambe, ezali maloba na Nzambe oyo aloba na David ke l'homme selon mon cœur. Balingami, tokokuta yango na Acte des Apôtres 13, na verset 22, l'homme selon mon cœur. Mokolo nini Nzambe akolobaka ozali motema na ye? Balingami, mikolo nyonso oza kaka na mabunga, mikolo nyonso ozali kaka na babar. Na ntango baninga bazobondela mpo na bana na bango, yo so otiaki babote. Ntango bato bazobondela mpo na bana na bango, yo ozali na lokuta. Ntango bato bazobondela mpo na bana na bango, yo ozali na Belgique. Ntango bato bazobondela mpo na bana na bango, vision na yo eza ya France. Ntango bato bazobondela mpo na bana na bango, ozokanisa chéri otika quelque part. Balingami, mon peuple périt par le manque de connaissance. Kozanga boyebi ezali koboma biso. Balingami, tofukama ndenge David afukamaki. David amonaki mosoto na ye te, balingami, matalaki ekuluzu ya Nzambe. Atalaki bolamu na Nzambe. Ntango Nzambe azongisaki ye na nzela, amikitisaki, balingami. Alobi, libonza ya oyo yo osepelaka na yango ezali libonza ya komikitisa. Yango alobi na Psaume 51 na verset 19, David akitaki ndenge apotre Paulo akitaki. Balingami, esengeli totikala na se ya ekuluzu ya ngolu mpo na kozwa ngolu wana tozali nango mposa. Tika ke Nzambe azali na bomoi apambola biso. Ngai ndeko na bino Mama Kiese, ngai mwana na bino, ngai koko na bino Mama Kiese, natiki bino na kombo na Yesu. Tika ke video oyo ekokota na bandako na bino. Na s'excuse, balingami, baoyo bakosepela na liloba na Nzambe bazwa part na bango, baoyo mpe bakoignora yango. Ngai napamboli bino, bamama, bandeko na ngai ya basi mpe mibali, bopambolama, nasopeli bino mapamboli. Awa towuti kotanga na mokanda ya Jeremie 29 11, na mokanda ya 2 Samuel 7 28 a 29. Balingami, Bible elobi Nzambe abombela biso bonheur, mabombela biso malheur te. Oyo afukamaka azwaka bonheur. Balingami, malédiction ezwaka elonga te, me oyo azalaka na botosi, ye nde moto alongi. Bamama e, boya tosangana. Bamama e, boya tosangana. Bamama e, boya tosangana ona lisanga ya bana Nzambe. Lifunda makies eponi mutu te, bakoko, baveuve, bana etike o bendikape baba Yesu na lisanga ya bana Nzambe. Nga ndeko na bino, Fondation Mama Kiese Tosangana, nazali kosokipe na bakoko, baofele, bato songolo mpakala, bao bazali na bozangi na oyo ya moke Nzambe azopesa. Balingami, yo oyo oyebi esika fondation ezali, yo oyo oyebi esika bana etike bazali, yo oyo ozali na motema ya kopesa bakoko wana yo tika na Afrike, bamama leki wana oyebi, mwasi wana veuve yo oyebi na Afrike, mama, esika nyonso yo kopesa, okopambolama, mpo ete Nzambe wana aza na bomoi. Tikake Nzambe alola pambola biso. Napamboli bino lisusu. Tomilengela, balingami, mpo ete Yesu azozonga. Tomilengeli, tozala basambeli, tozala babondeli. Na nzela ya Yesu nde tolonga. Tika Nzambe azali na lola, tika Nzambe azali na bomoi apambola journée na biso. Journée na biso esimbama na maboko ya Nzambe. Nkolo Yesu ayeba kotambusa biso. Au nom de Jésus Christ de Nazareth nde nabondeli boye, amen.